congodialogue.com. C'est tout, je vous aime tellement trop. Et Jean-Marie, veuillez m'excuser vraiment parce que dans sa vidéo, tu m'as interdit. Quand je t'ai appelé aussi, que Big ne ose pas, mais je le fais parce que ça passait. Bana poto. Bokota makambo na sentiment te, bolamuki na to bolokota makambo parce que vous voulez défendre une personne. Nana expliqué bino likambo ozoleka na mosusu boyebi te, parce que je viens de parler avec ya Popol Mpasola. Limbisanga ya Popol, s'il te plaît, excuse-moi ya Popol, s'il te plaît. Patrick Ilanga, bolimbisanga. Toute la famille Lukulasi, famille Mpasola, famille Mukamvula, excusez-moi, naza vraiment dessus. Nalobaki na osala te, mais je suis obligé. Nalalaki, nalamuki, nayesi Jean Marie expliqué nga ezoleka nini. Nayesi ya Jean Marie, excuse-moi yaya, excuse ngai vraiment, laisse-moi de faire ça parce que bato mosusu bo excuse nga mpo naza kuna, naza na maladie, mais je suis obligé, naza malade, mais je suis obligé osala video. Naexpliqué bino la mosusu boyebaka te, boyebi eloko ezoleka te, eh? Bana poto nyonso, bana mono te. Le président de la République afala ya Belgique, nde ayaki Belgique. Moto azalaki membre ya sécurité ya VIP, c'est monsieur Jean-Marie Lukula. So bongi bofinga lelo mpa ayo Karine, monsieur Jean-Marie Lukulasi. Ezalaki macaron, on a donné à tout le monde macaron, mais ezali macaron VIP. Avokende na VIP, il faut lakisa monsieur Jean-Marie Lukulasi macaron ya VIP. Elingi koloba te que si tu es de la presse, okokoleka, parce que y avait tout le monde bazalaki, balekaki kuna te. Elle est venue, la dame en question, azofinga ye Jean-Marie alukaka libanga. Lelo luka histoire ya Jean-Marie Lukulasi, oyeba bando yembe bateshi ya bajibe mpiana. Jean-Marie Lukulasi ongo finga lelo la mosusu, tu connais pas Jean-Marie. Explique nga nayebi so, parce que nga navanda ndako ya Jean-Marie. Jean-Marie moto abokolanga mondambo la mosusu, oyebi te. Ouais, la mosusu na fait comprendre, ok, Jean-Marie Lukulasi la mosusu ozoyeba te ke Jean-Marie ana basi so batelemi ngano totelema te. So otali mwasi ya Jean-Marie ngano totelema te, tu vois mpe so otali charge ya Jean-Marie Lukulasi, même ton père oyo aza na cimetière ya Gombe awa atikosamaka mpo na Jean-Marie. Jean-Marie, excuse-moi, nayebi ke osike zozo, tout le respect je vous dois. Ya Emile, bolimbisa nga papa, vraiment bo excuse nga parce que vous avez été interdit biglo tika otina makambo ebele ebele tika, mais je réponds parce que bosimbi oyo ezalaki la mosusu likonzi na biso ya famille. Moni ya Jean-Marie atumbolaka motu te, Jean-Marie azalaka nde makambo wana te. Bolimbisanga toute la famille, babosaka ta tout, boyebi ke Jean-Marie na biso, c'est bon, bo excuse nga. La dame en question, elle est venue avec macaron eza non VIP, on l'a interdit de passer. Mais c'est non, Jean-Marie, c'est normal. Il y a on doit gagner la Jean-Marie. Osengi pardon, est-ce qu'on osenga pardon parce que tu connais pas Jean-Marie? Jean-Marie va travailler dans la sécurité na poto dans quelle année? Va chercher les informations, mais il était qui dans McDo. Tout le monde fils coloqué parce que Jean-Marie Lukula, si la so évite pas demander de Fally pour pas que Jean-Marie Lukula c'est en Europe. Bon mon aka bato Marie bando yembelelo. Va chercher l'histoire ya Mai Ndombe. Keluka histoire ya Mai Ndombe ya va ke chercher tuna Denis Lesi oyo yebi. Osolaka na dele, tuna ye to baotonga morgue ya Kikwiti, moto apesa mbongo lokwa Jean-Marie Lukulasi aza te. Tu te réveilles le matin, oyo kofinga Jean-Marie Lukulasi. Karine, qu'est-ce que tu penses? Yo oloba na Jean-Marie, Jean-Marie niveau nao oyoka na osenga pardon mpo oyebi pourquoi osenga. Papa Mpasola, excuse-moi, je suis vraiment désolé, bolimbisanga toute congodialogue.com. Ofinga motu moko lelo, otunaki tuna Denis soki Jean-Marie Lukulasi oyo kofinga Jean-Marie moninga na yo ataki, il était membre de chargé ya sécurité président de la République na Belgique. Mpo yo vanda na sete moto akozaki Jean-Marie Lukulasi oyo oloba funga mbanga. Jean-Marie akolinga yo, oluka libanga mpa na yo. Jean-Marie naza wana akoluka libanga mpa na yo. Epi mbula ba Jean-Marie banda oyemba ye nga bayemba Jean-Marie nga nosola ozala na nkombo na kati ya presse congolaise te. Jean-Marie Lukulasi adema masamba ke koluka libanga, banda koluka bana bateai. Va demander de JB Mpela, va demander de grands musiciens de République démocratique Congo ke Jean-Marie Lukulasi. Yobi Jean-Marie, tata na yo aza na cimetière ya Gombe kuna, esanga fondation tata na yo asala nana so oh papa oh Jean-Marie kosa asala fondation je 24 abokola bashege. Jean-Marie atonisa stade de Martyr sans 20 mai sans ala musicien. Tu connais pas l'histoire, tu connais pas l'histoire que ya Jean-Marie atondisa 20 mai sans ala musicien. Je 24 oyebi histoire ya 24 commune te. Oyo koloba osengi pardon, obosa oyebi moto yango mpe te. Wana moto ya motu, moto oluka wana yoka si Jean-Marie parlement mpo aluka mbongo. Jean-Marie na parlement mpo aluka mbongo, moto ana double ana aza député national, a député provincial. Quand ozofungola mbango oyo balika fo tala, otalaka nsima musicien na okotelaka Maradian alingaka voiture kende Europe po aleka te, azoki apela nani bayese. Tu vas pas passer oza na affaire naleka Jean-Marie zonga bosisa na parquet bongo voyager. Va demander, bayebi so vérité. Faut pas blaguer avec des gens. Namoki na ntongo tofinga kaka parce que oza tofingaka, bato tofingaka, tosimbaka bato, tosekaka na bango. Jean-Marie moningano te. Jean-Marie Lukulasi aza moninga to. Je te parle juste, c'est sur sa petite sœur, sa cuisine propre. Soki bato bakorépondre, parce que ngai na orépondre, parce que na monde mo na yo kokosama liboma te. So nazalaka mwa teti na moki mpo na bike Jean-Marie wana azalaka Lukulasi mwa existaka. Keba, papa na yo ti akufa, mama na yo aza na poto kozwa charge. Jean-Marie azalaka nango na mokili te, pa mama na d'abord, il est irresponsable, ati kozwa charge ya yo na vie te. To keba, Karine, akebi soso olingo osala guerre, osala ma guerre na Jean-Marie te. Ya popo mpaso na longoli yo aa na monde ya media, osala guerre na nga par rapport à likambo ya Jean-Marie. Jean-Marie moninga lo te ya niongo te. Ya Jean-Marie m'a interdit bi Gloria déjà obengaki osenge pardon. Nga Jean-Marie nde osenge pardon koloji. Moi, je m'en fous, moi je te répondre parce que ekoma oleka otali makolo na yo ya mai wana eza ndenge mona bana Jean-Marie. Yobi baleki ya Jean-Marie to bana Jean-Marie yo kasi Jean-Marie akoluka libanga mpa na yo. Ye bambongo Jean-Marie apesa bamisa mpo bayemba ye libanga nini ya 100 $, 200 $. Yo na vie na yo, so ozi mobali okola Jean-Marie, faut sepela. Oza mobali okozala na vie lokola Jean-Marie obake. Jean-Marie so azolinga linga, akolinga moto lokola yo. Tu es malade o Karine, bandobela liboma, bandobela liboma. Mama, luka solution ya vie nyonso. Ta zemi mpo biso na 2020 tobi nyonso tobota biso nyonso. Oza nyonso, oza na poto, oza na Kini, tobi 2020 biso tozo bazemi tobota. Jean-Marie na niveau no te, Jean-Marie na niveau ata moke te. Tu parles de Fally aujourd'hui comme ça, Fally, on Fally, tout a Fally qui est Jean-Marie, expliquons qui est Jean-Marie. Va demander famille à Jean-Marie, bah, ça. Jean-Marie, n'importe qui. Tu vas ça dans ma McDo, bah, qui est Jean-Marie, le Koulassi. Va demander, bah, prête à boire, bah, Jean-Marie. Jean-Marie, non, René, Namboko, le Jean-Marie, le non, René, le na répondre à yo. Na maquillage, je vais te répondre. Jean-Marie, dans niveau, non, ni tata, tata, na yo, tu as na cimetière à Gombe, ton père. Oyo aza soi-disant colonel par erreur ala niveau ya grand ya Jean-Marie te. Bagrand frère bameka bakwiti masanga na poto bana niveau ya Jean-Marie Lukulasi te. Jean-Marie, c'est un autorité moko, c'est un double, aza double député provincial, député national. Aza na niveau nango te, c'est un cadre, faut respecter. Ke bato asalaka na McDo bayebi so qui est Jean-Marie. Karine Mokonzi, je te parle parce que okomi komi mona lokola baobanga yo. Omoni nga so na vanda emo na vanda emo na petaka mpo bika Jean-Marie wana aza niveau na yo te. Jean-Marie aza niveau ni ya mama na yo ni ya tata na yo. Soki mama na yo abebisa vie na yo na bakindumba bosala na bavie, longola Jean-Marie makambo. Oluka guerre, bato balukaka te. Bayesaki que tu vas demander pardon à Jean-Marie, bayesaki osenga pardon na Jean-Marie wana aza lukulasi ya dema masamba, oyebi ye te. Tika wana, aza pene na biso, wana aza mutu na biso oyo biso tobanga. Nga molekini motu asalaka batema na esa. Jean-Marie agangi na kitaka ntango abengaki nga makambo elekaki abisi nga nalingi kokoso babetisi te. Nakitaki parce que je le respecte. Ati oloba na nga mpe sikoyo Gloria nalingi te se Jean-Marie, j'en ai marre, je dois répondre ye papa mpasola na opesa respect na répondre mwana mwasi parce que ekomi koleka. Jean-Marie aza moninga ya mama na yo te, aza moninga ya tata na yo te. Tata azalaka soda esanga eloko nini deja sala ata fondation atika nkombo na bino ya famille. Ngai na soki je 24 eza Jean-Marie Kwasi ya Dema Masamba. Topesa bapapa baninga respect. Loko ozalaka mal éduqué, makolo eza lokola ya mbasu wana emisi nzoko na makolo. Luka obota mwana mpo biso na 2020 na nga na yo faut tobota bana. Zwa zemi, oluka mokanda. So olingi barefouler to retrouver na Congo te. Arrête avec monsieur Jean-Marie Lukulas. Karine Mokonzi, je te parle avec force. Nga na koloba na yo Glory Olangi, leki ya Jean-Marie, olingi osimba basite baokipo te, bagrâce baokipo te, moto aokipo te. Ngamu na yo répondre eza masuka ebembelo zoba kizengi. Yo kasi Jean-Marie akolinga yo na basi, Jean-Marie akolinga te. Oza bien te, oza niveau ya basi te. Tokoyi mwasa Jean-Marie, yebi mwasa Jean-Marie, va chercher les informations. Yebi mwasa Jean-Marie, obetama. Jean-Marie moto ya sécurité na poto à travers ce témoin. Tuna bato basala bamagdo basoki Jean-Marie Lukulasi. Va demander de musicien osimba siki osimbaka te. Tu blague avec d'honorable olandi osalaka bablague bonorable asima ndako aotinaki mobola alamuki na ntongo aluka 10 000 $ ya parlement. C'est pas Jean-Marie Lukulasi. Jean-Marie, c'est un prêtre. Karine, obenge vie aza vie na yo te. Jean-Marie aza vie na te lokola manque un respect. Moi, je porte que la petite sœur de Jean-Marie okozwaka occasion na esuta komanka Jean-Marie respect mpo olalaka pongi te na nzela okotaba ofungola mokanga omona manka bamisa batika yo ya Jean-Marie te. Osengaka bamisa bapardon te. So omanke osengaka te, otakaki yo ya Jean-Marie omondi osengi pardon po tu connais qui est Jean-Marie Lukulasi a niveau tala mona pota ntongo Jean-Marie poto soki na 91 soki 92 Jean-Marie a niveau to bato. Jean-Marie abokolaka papa na tika bokola papa wana d'abord, il est irresponsable. Bakoza charge na yo moko ti okomi mokoke poto. Ta mama vie en Europe, ata photo na ya ningo tosikala omona te. Keba, nakebisi yo, ezala mbala esuka. Tu oses de parler de mon grand frère, il n'est pas ton ami. Okoma mokala olandaka bascène batambola na présent. Faut pas blaguer avec Jean-Marie. Tous les chroniqueurs, ils ont respecté bamibeko bapesaki wana. Faut voir de macaron de VIP. Tu n'as pas eu ça, tu viens parler de Jean-Marie pour makele atoyaki wapi macaron na VIP. Olingo manque respect mpo oza nani? Ebembe na ozoba kizengi. Luka nanu solution, makolo ezovimba lokola nzoko wana. Keba, nakebisi yo, malade, zoba. Baluka no babongisa. Omoni cancer ya libumu oza nango, kepa mundele na matrice na balongolo yango, baluka ota solution, ata zemo obota. Mpo nous tous, bachristelle Kabea, bachristelle Mamu, biso to baglo olangi en 2020, tobi fo tobota bana, tobota bato batuka tobotaka. Mais yo, matrice eza loko eza cancer, faut asala opération. Oluka pas Jean-Marie, tu vas mourir seul. Pas na komba Jean-Marie, imbécile, tu es malade. Congodialogue.com.